Bonjour la Chine, bonjour, bonjour à tous et à toutes. Bonjour maman na Mokonzi de London City. Bonjour maman Yvette Matondo de Belgique. Bonjour maman Nicole de Belgique, la maman de Christina. Bonjour Aimé la Donna de Nantes. Ba bonjour na yo mama esika ozali. Bonjour mama Mylène Mondi, ozoyokana te hein? Ba bonjour na yo na Suède kuna na mama Odette Ngina Bongumba na Suède na Elisabeth Monje na Suède. Bonjour mama Suza Maba, pambote na yo na London City. Ba bonjour na bino bao na tangi ba kombo te, bolimbisa po na gagner mwa temps ya koloba na video. Boyebi Kamer Fashion, boulot, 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 boulot. Naye naloba boye, boyebi naye na faire comprendre bino, Karine aza mutu neti biso nyonso ya mokili. Karine, ba misusu baza mikolo na ye, ba misusu baza baleki na ye, ba misusu baza ba mama na ye, ba misusu baza bakoko na ye. Bokanisa te ke Karine aza libende, azaka libende te. Azwa, ayokaka makambo, amonaka makambo, mais un jour akobimisa vérité. Nazokosa bino te. Lelo toza mardi. Ba bonjour ya ba abonnés nyonso ya Mère Fashion, ba fidèle nyonso ya ba abonnés ya Mère Fashion de Nantes officiel. Bambote na bino. Nazo expliquer bino nyonso na la Chine, na ba abonnés ya Mère Fashion de Nantes. Chine populaire. Vérité ekobima mokolo mosusu na monoko ya Karine. Po biso tomonaka ye kaka boye, libende, libende, libende. Ah, aza libende te. Aza na motema neti nyonso oyo Nzambe asala biso. Karine Mokonzi aza na motema plastique te. Aza motema ya copal te. Aza motema ya journal ya papier te. Mais nazoloba na bino, vérité ekobima mokolo misusu. Parce que mutu nyonso ka asakanaka na ye. Mutu nyonso ka alobelaka mabe na ye. Mutu nyonso kaka akoselaka ye makambo. Nakosi bino te. Mokolo Karine akobimisa vérité. Ah, wana nakanisi ba misu na ba compte na bango ya ba YouTube osala ata ba 1000 $. Po akopesa nde vérité. Wana ekozala vérité. Et internet ekozika, mais même soki babengi ba pompier baya koboma moto, moto wana ekokufa te. Ekozalaka nde bomona bamoto wana eleka na bazamba wana ezikaka na baCalifornie kuna. Mokolo Karine akobimisa bavérité na monoko na ye, mpo omoni ndenge bosalaka, bomaskaka balokuta na bino wana. Bolobi a toloba na ye boye, sino aya koloba, mais akoloba un jour. Mokolo Nzambe akotouche esprit na ye mpo alibérer tout le masumu, akoloba. Mokolo Nzambe akotouche mpenza, Saint Esprit akotouche Karine, alobi: "C'est bon, faut nabimisa vérité mpo nazala libre na vie na ngai, nasalela Nzambe." Akobimisa, bokosimba mitu na bino. Karine apesaka motu nkombo pamba te. Soki apesi nkombo, apesi tanti Fani, ça veut dire ke ambetaki ye. Apesi nkombo ya Emoro, ça veut dire ke mutu wana ambetaki ye. Apesi nkombo Muchop, ça veut dire ke mutu wana ambetaki ye. Apesi mutu nkombo Koko, ça veut dire ke mutu wana ambetaki ye. Apesi mutu nkombo Koko dia Njombo, ça veut dire ke mutu wana ambetaki ye. Apesi nkombo Demukuse, ça veut dire ke likambo ezali. Apesi nkombo likelele, ça veut dire que likambo ezali. Mais à chaque mutu nyonso, ezala biso, tokondanaka toujours Karine. Mais mpo na nini tozalaka kote na ye te? Mpo na nini tomipozaka baquestion te? Ah, mpo na nini ye alobi boye? Ça veut dire que alingi kobimisa vérité te. Alobi te: yo likelele, vanda nanu, tika makelele. Akobimisa vérité nde wana bato bakoloba e ezalaka nde boye. Mokolo wana, ndenge nalobi, bokobenga bapompier baya koboma moto, moto wana ekokufa te, mpo bato bakanisaka Karine aza vraiment vrai zobazoba, mais bayebaka te bazosakana na moto. Karine aza moto, mais ebele basakanaka na moto. Mais toza kaka awa. Nga nalobaka toujours, Nzambe mokolo akosimba Karine Mokonzi, Saint Esprit soki akoteli ye, bavérité oyo ekobima na monoko na ye. Mpo Karine, ntango abimisa vérité, apesaka détail na détail, akopesa détail détail. Donc maloba na bino wana ya lokuta, ya bondoki, nakanisi bokoluka, mais bokozwa lisusu te ya koloba. Donc voilà la Chine. Eloko na ye naloba na bino kaka na ntongo yango wana. Emoro apesi nkombo Emoro, ayebi ntina. Bokondane ye te, bandeko, tokondane ye te, bandeko. Karine alukaka mutu pamba te, atumolaka mutu pamba te. Soki Karine apesi mutu nkombo, likambo ezali, likambo ezali. La Chine akopesa mutu nkombo Emoro pamba te. Akoki kopesa mutu nkombo Emoro pamba te, aza na liboma te. Mais mokolo oyo ngai nalobi ka, mais mokolo oyo Karine akobimisa mapata, ekokweya, bavérité ekoyaka un jour. Mpo akosala, nalobaki akosala 350 jours, internet ebanda olobaka, ebanda osalaka baanalyse, ba baémission ekozala pamba pamba. Mais ekotarde te. Botika biso nanu, toza na makambo ya minene. Mais guerre ya 350 jours ekoya, bose préparer, bino bato bozolinga bitumba na Karine, mpo mokolo akobimisa vérité, mokolo wana akosalela Nzambe na ye, akose concentrer kaka na miziki na ye, mpo akosanja tout, akosanja tout mpenza, akosanja nyonso. Bokomona sikoyo akose concentrer na carrière na ye, mpo biso bato oyo banzombo bazoloba makambo oyo balobaka na Bacongolais Brazzaville na libala na ngai, balobaka kaka kili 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 kili. Likelele agangaka kaka na butu, na moi agangaka te. Eh, Nzambe na ngai, naseka nano. Likelele agangaka na butu. Est-ce bino bosi boyoka likelele alelaka na moi? Alelaka na moi te, likelele alelaka na butu. Bosala constat wana, likelele alelaka na butu, na moi alelaka te. Mais mokolo Karine akolelisa likelele na moi, nalobi na bino, bakoboma moto, moto ekokufa te. Bakoboma moto, mais moto ekokufa te. Alors Karine aza na droit ya kosenga mbongo na bafans na ye. Karine ayokaka soni te mpo asenga mbongo. Asi aloba yango, eza lelo te. Atangelaki bino na 2007, bafans na nga bosalelaki nga anniversaire. Na 2019, bafans na nga bosaleli nga anniversaire. Na 2018, bafans na nga bofuteli nga billet, nake na Poto. Mais azo reconnaître bolamu ya bafans na ye, azo reconnaître bolamu ya bafans na ye. Ya bino nini? Banzombo moshino. Babowa yo ya bino nini? Kaka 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 bosalaka makambo mosusu te. Me bozela, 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 bovanda nanu sui. Botika ya prepare libala na ye. Botika ye. Bokoyokaka mokolo nini? Bozela, bolingi guerre, bokozwa guerre. Voilà la Chine populaire, ba bon mardi na bino nyonso. Ba bon mardi Karine Mokonzi la baronne na papa Ferry. Ba bisous bisous bisous. Ciao. C'est Mère Fashion de Nantes officiel. Bye.